bandeko balandi boye malamu na émission na bino ndule na kati ya KNB News Kinshasa na biso nyonso na lingala et bon retenir que Kinshasa eleki partout Kinshasa elekaka na nyonso na émission na biso ya lelo ndenge tala haka to yambela bino moyembi mais awa ndule ndele kaka koyemba ele haramwa mingi pona lelo na yambeli bino ndeko na biso ya kitambo na loba pe kitambo na biso donc ndeko na biso dudu mbote na mama Nancy boni nzoto boni santé ya orchestre boni ya bandeko nzoto malamu na bango collaboraka nzoto ya malamu nzamba azobatela azopesa biso grâce na ye nzoto ya malamu orchestre ezokende bien malgré tout toza na temps moko oyo tozolekana na un moment difficile pour tout le monde pour tout le monde moni bato mosusu bazosala mosala na biso tozosala te kua moni ti bacaméraman bazosala bainterview bazosala mosala biso siko koyemba kobeta bato bakendaka mosala biso ta oyo pas de concert parce que tokobeta te so tobeti bato bayaka ebele pourquoi pas ta production à moi bon na moi tokobetala biso pe dans temps aussi de 12h ou de 13h à 19h mais balobaki na nenga mibeko ya mboka bato bakozala plus de 10 personnes te donc so tobeti oyebika dudu kibinda so azobeta bato bakoma ba 100 150 bon siko balobiki bato bako donc tokosala rassemblement ya bato baleka 10 te on peut proposer biso pe moi live mon ba concert moko acoustique au lukeli biso au keka moi espace moko ya kitoko lodo sepelisa bandeko non c'est juste une idée mais so bato bakota te ça va tosali yango et puis bon ekoti ta mosusu na KNB News bato batala y a pas de problème oui ça le bien ouais ça problème donc malgré tout tozobeta ba concert mais to répondre qui ba répétition quand on est la biso na Kitambo na siège na biso les retrouvailles non loin stade Vélodrome mercredi na jeudi to répondre déjà ba répétition pour toujours préparer donc ça le biso peut quelque part moi bien pour les aller concert studio répétition mais na minute le roi ba concert zati to monique to ken na biso studio moi répétition quelque part le malheur bon et que moi bien paye moi bien même hein moni mais ça rappelle un mot bien moi musa na biso sengaka faut beta so bozo beta te et kota neni en tout cas ngasi ko émission ko yembezala moi mingi voilà ba mission ko lingaki on attend na kati yo te temps na zoki invitation yo na mona refunda ya ponga linga ba mission ko to yemba la biso ko yemba ba biso to ko yemba ba biso to ko loba te mais to ko loba muke mais bato ba faut ba yoka maketo attends to songsi bato bato bayoka dudu kibinda azoyemba ponga na moyemba ko biso nzembo nini sikoyo ba wata féliciter bayoka féliciter pour la bino bande obalandi bozolanda biso de partout bande on a biso bozana poto dudu kibinda yeyo mwa na bino ya kitambo yeyo mais azaka mwa na kitambo te musique ekendaka partout ezo sepelisa bandal ezo sepelisa ngiringiri ezo sepelisa en tout cas toutes les 24 communes et pourquoi pas bino bozola na biso na libanda féliciter pour votre plaisir et tozo zonga lisusu poto beta kaka mwa masolo etali kaka loyembo ndule tozwa bongo féliciter koyokelaka bato likunya te o soki ozangi na mokili ya se balakisaka yo kyaku ya kyangana olanda vina presete oba oyo bayaka na mbangu baleka salangele ali papa na félicité otalaka esika ya kotia lokolo na yo papa yakama elembe kolanda vi ya presete omoni balanda vi ya mbangu basuka na malita oyokela ngai ye nalelaka yo nazinale nazika isala nasiya mingi ndambo nale ndambo na bombi ye ola yebi oye koya lobi te o
nayebi yo ekoya lobi te sokalembaka mino na ye te ozali mobali na motoki na yo nde okolia ye Yaïson, Gare Centrale. Hey. Maloba ya pamba na komimisa loyebo ya pamba na konzemba mpona yo mama yokanga na kolelaka babolingo na nga naleli ere naleli ye naleli ye baseka trésore naleli ye Jean-Pierre Fulama na Paris loyebo ya pamba na konzemba mpona yo mama ngaye naleli ye soki nakoyemba boye botikanga nayemba na ngai yenga mosala misiki na banda bomona yenga mosala koyemba na bandango trompeti ye papa na mama na mokili bateyanga kulunda te ye papa na mama na mokili bateyanga moyibi te mwana mototo milisie libele na butola ya tongo kola muka koluka jimi mukendi ye koluka Marie José Ifili ye Jean-Pierre Fulama ye papi mafuta kitambo ye Tino Kabintu Tino Kabintu odamo makantambo naleli ye imole mama dudu makola siko samu siko fere fisto mwela nakoyemba boye botika nayemba na ngai ye mosala miziki na bandako mwana imole naleli toti kolanda bongo félicité ndeko Dudu oui. ozo préparer les biso nini loko lobi ozo répéter na yo pour na répétition na ozo lambela biso nini bon moni yalo waneti tokanga mesika moko répétition osala ke artiste biso bayembi instrumentiste bazala na mouvement tout travailler et puis na travailler on a toujours préparé puis moi maxi single moko maxi single ouais. Na titre nini au titre egoya tango misali ekomata na ba 90% neto to chesiko titre pour te dire que ok dans aussi ça quoi ezana to bandaki yango déjà mais oui kaka na mama ba corona au tango yaki ça ito 12 ans mais tu reprendre ba misala pe na studio il y a trois chansons ok ya banzembo bo biso sko malheureusement to beta biso rumba te biso beta biso mabo donc mboka quoi mboka mais to pesa ngo image ya ndenge ya lelo ndenge to yema ba féliciter mais na ba biloko mosusu et ça la paie moi bien donc ça na banzembo mais ça tout na ba générique autre linga ko binda po biso bato ba yebi identité ki binda et ça mara ba ko binisa bato donc ba Guilherme Zindo chef d'état-major bazawana na luo manager pour na obinisa biso donc des génériques na banzembo misato to emeli ba Rogeniwa to emeli ba Yaïson Gare Centrale et puis nanzembo moko ezawana eza magete oleto na préféré oleto yembe na moto mais to pesa ba tout conseil quoi na oui mamu ke Dudu ki na oui mamu ke nzembo koyemba awe daka koyemba na mosani ko tukaya awe daka koyemba na koyemba koyemba batonga kangai batonga kangai
batongaka ngai ye kolobaloba nsima moninga eza mabedi ye longwa na monde ya complexe po verite leki nyonso soki likambo ezali tofanda malamu tosolola soki mabe mpe ezali tosolola lokola bato ya mayele ya bonya mpe yambo juge nansi mi juge nanu yo moko ye mbangu se na la vie pema ekomata jalousie na vie mabe yango nde boboti ya kindoki nde freinage yango eloko bozoba finga tonga chola sekanga sans effet ganga sans impact finga tonga chola sekanga nga kaka mosala na ngai ye. Merci beaucoup. Na sepeli na loye mon kito bande obalandi pe bon sepela po eza conseil. Ope si penza conseil ozoki mabarumba pona nini? Ta susu mambo bolingo. Te. Pona rumba eda rumba eda beaucoup plus que mambo bolingo. Te rumba on dit on fait to betio. Ne na zo imba boy. To go comme ça on peut mbede batunga kanga ye ndede batunga ka to kenika na Kinjon, Karakinjon, na Chacho quoi. Tu comprends ta mission mauvais. On propose que ce soit sous moni. C'est quoi oyo c'est quoi ça le quoi neti. Ba tu bayi identité la biso. Biso kitambo des ambo kambonda. Nous sommes un message et que au lieu que de na Kinjon mais katungata kaka mutaroyoko bien. Tu comprends ta tu as bayembi tu comprends ta rumba bien on s'en rend mais vous s'est penché beaucoup plus sur côté conseil pour au monde dans particularité à Doudou Kibinda ils a beaucoup plus ma conseil ngala fungwa maka na ko kende rumba na ko kende R&B na ko kende boy au monde ba rumba lelo ba comment ozonga na biso ting ba ozonga wana so biso sko tozali et puis tozanango to betango nanu bayoka siko bombanda ngala linga ki proposer biso nzembo OK bayoka bombanda voilà bombanda o sikoyo ezali donc bombanda o na yebika bato tango bayoka ngo bakozonga vraiment moi to beta féliciter to pesi conseil bombanda siko eza loko aneti lokola donc kitambo esika nyo to muto to azali soko zaka ka congolais to bazoka bombanda ba se retrouver bombanda loko ya hymne national donc muto akitambo esika nyo to azali na yebike ba obeta maboko siko ba obeta maboko bayoka bombanda en tout cas ngalinga to yoka bombanda ngo betela Doudou Kibinda maboko nde ngo kwa lobi to zabongo bombanda na tikeli au plateau nanga oyembela biso bombanda et puis tozozonga lisusu poto solola voilà mahalo baya baboti bayo chéri oye bakaye Kinshasa batutaka tolo terere oyeba mama Kini vilo yo bakumbaka na mokongo te terere maloba ya baboti maloba ya rara baboti bayo sheri oyebaka Kinshasa batutaka tolo te Kinshasa bamemaka na mokongo te maloba ya baboti bayo sheri oyebaka Kinshasa batutaka tolo terere oyeba mama Kini vilo yo bakumbaka na mokongo te Noki obeba nzoto babenga yo molaso yo nzuluka rara boye baya kobenga yo buju o mwana ya mama Wombanda yo na nani ya mama Wombanda yo na nani bombanda yo na nani bombanda yo na nani mwana ya mama Wombanda yo na nani bombanda yo na nani bombanda yo na nani Ale ya kubu bombanda yona nani o petit momi ya kae na koya wate mobali nanga azali awae akobetanga na monderere
akoboya ngai na mwende zuwa abalaki yo na mbongo boni ye na eloko te mosala se kobetabeta ngai akobeta nga na mwendelele akoboya ngai na mwende zuwa ye abalaki yo na nkoto boni 500 ye abalaki yo na sengisa ye loba na mama zongisa yango malembe loba na mama zongisa yango malembe loba na Blaise Mavuza zongisa yango malembe na bolibala bomanda ye sina nini ye na bolibala bomanda sina nini okotanga konga boye nasala yo nini ye okofinga kanga boye tina nini naleli ye nga naleli ye liboso ya kobanda boyamani mbote liboso nalelanga dudu boyamani mbote ye okolashe na mongongo ya nzembongo yo nakolela yele oitwaki lolena yeye lokoso losila ye shiko fere samue lokoso losila ye o Fabrice samue lokoso losila ye yo Fiston mwela ye oh seya jalo ye naleli na nzembo ye naleli ye ya iso ga centrale ye omagai chakilolena ye lokosolosila ye papi mafuta kitambo kosolosila ye yoyoyo onaleli ye liboso ya kobanda ye boyamani mbote liboso nalelanga ekola te boyamani mbote onaleli ye soki lolena ye lokoso losila naleli ye leke tanjadi don de Dieu naleli ye oh Jeff leke tanjadi oh don de Dieu naleli ye oitwaki lolena ye itwaki lolena ye lokoso losila oyo itwaki lolena lokoso losila oyo yo na bolibala bomanda ye sina nini na bolibala bomanda sina nini Voilà, on ezalaki bombanda na bandako bobeteli dudu kibinda maboko balobi bana nyonso ya kitambo baso retrouver na bombanda dudu kibinda na signe lozo sala yo pour ça ba featuring parce que ba musiciens sont beaucoup plus na système ya ba featuring bon featuring les hommes bêté to ça na bisopé mais ndenge to travailler et puis ndenge idée nanga ezaleli nazo penser yango na musikote tout ça wana no idée to za lango 3 titres wana na des génériques animateur basali ba featuring entre bango bisopé ba chanter to wana bango to sali featuring na ba instrumentiste la biso siba d'accord mais ça m'a bêté ce qui idée ndenge musala ezo continuer ce qui so ba bengai a contacter à na posa
Aya. Aya, ou soit il y a comme ça, il n'y a pas de problème. Ça, on est force dans force. Ouais. Et ça, la qualité, tu as besoin de musique et Kendika. Mais si tu as une minute, tu as travaillé dans nous, tu as un groupe, tu as un bango. Doudou Kibinda, question on est en raté awa na émission na biso. Aux un artiste oyo yo sepelaka na ye awa na Kinshasa. Na génération oyo ebimi ozana artiste oyo yo zo sepela ne soki ovandi na ndaku na yo so zo tambola na mutuka na yo olobi que non ngai en tout cas yé vraiment na génération ebimi génération tu ebimi bon na ba oyo baza ba osala succès na ebité ngai idole na ngai eza papa chéri Jibempiana. Et là, papa chéri, na ba jeune frère na yo, voilà, na lo bata bongo, na ba jeune frère na yo. Oh, babimi, ba tu bango tu ba beta bien. Mais ndenge bazo beta ba street les bien, ba sala ba clip bien, ba ntembo za bien, ba promo ya bien. Eza chance tant yo ba ndeko tout yo ba zo tsa biloko. Ezo ça bien. Na kati Afrique. Afrique. Ah, nga Congo ga papa chéri, Jibempiana. En dehors de l'Afrique pété donc yoka musique ya là papa chéri nanga mongo na yo mongo nga mongo yeyo donc papa chéri quoi oui papa chéri pour ani pour biso on ni biso génération na biso OK biso to yé après wenge biso kibinda sikoyo tant biso to yé donc batunio surtout ba jeune tout oyo ba na ba ajo biso to ana ngo to talaka wenge et puis na biso ta kibinda tant to sala kibinda et salami ngala ile wa neti président donc il y a le président on est là JB donc yo JB déjà donc et puis azaki mutu toi azalaka mutu to solaka trop moi ba conseil ba tout ça et puis voilà quoi papa chéri Jibempiana na pesi bambo te place ali na lingi oyemba lisusu na lingi oyemba po na KNB News ezaka loyembo koyemba na koyemba ko proposer lisusu nzembo nini oh sikoyo ba on appelle Lili Jo agenda talota ketumba to retrouver on a kata single non oh sikoyo moninga te na yaki boye na mekeli au moins conseil wanze momo ya wanza ko de ya lokwa neti lokwa na émission yo ne na kuteli ndenge émission na meke ma flash quoi. Mais aux ababiloko to sobeta donc na minute ba to tala ngai bande ko ba ne États-Unis ba Chico Samu ba Fiso Mwela ba Fabrice Samu ba Chico Fere surtout kiti ba kota ba Europe ba Papi Mafuta ba Jean-Pierre Fulama ba Gino Kabintu bande ko ba zebele la pesi ba mbote ba se retrouver. Donc, il y a qui beaucoup plus na couvre-feu na ba période ya ba confinement au sepelisa bande ko zongi sabango voilà na ba nostalgie ba yibake to kangi maboko te to travailler mongongo ya li donc et si la mokolo nzamba ozo pema na ye donc ya on to tue ba yoka donc Lili Jo et son sabango ce quoi. Voilà, Lili Jo pona bande ko nyonso bozolanda biso to tikaka artiste ayemba sepelisa biso tozwa bongo Lili Jo na tikeli lisusu plateau nanga po asepelisa bino et puis tozozonga lisusu po to atterrir Lili Jo Lili Jo denaroye dende talota ketumba o Lili Jo denaroye oh ah oh Lili Jo denaroye taketumba o atende talota ketumba o atende talota ketumba yo atende talota ketumba o mapo yemba oh Jean-Pierre Fulama na Paris quoi. Alléluia. Papi Mafuta. Ela. Oh, Nancy Andy. Balobaki tokoya te mais toye quoi. Sango toye nango. Oh, tokutani nango pe. Na ville de Kouré comment okende quoi. Oh, Congo. Ah, Fatibé. Oh, nalela kaya mama.
Anga naleli erera ye nasi andie oh ye tolinga bana ba ministre bapapala bango bakanga lopango e tolinga bakayo batangaka dusere babimaka te o anga ye kolela nanga se na nzembo anga ye kolela nanga se na nzembo o Jimmy Mukendi e oh ngaleli ebimaka mpona moto nyonso lelo ebimaki ya monoko bapesa yo se ya kofingaka bato ya kotongoko bato motema evimba lido yo motema mabe motema evimba di motema bandeko nzambe babikolo yo na peza longo yo ndoki ye yerererere utrezoro bazeka ye yoyoyoyoyo ogiseli filie e omana chako e eske obanzaka mpe na yo eloma banzomanga elukaka yo eske osalaka yo mawa e ondele asala lopitalo bakamiyo babika o ozali kosala oyo ya bolingo zokande oh Jimmy Mukendi zokande Jean-Pierre Fulama zokande Papi Mafuta zokande Zino Kabintu oh Kabintu Tarara Bintu utolelo kotelinga susi amoni yo na yesele ingaki natuna motema sani bato basalaki ebele oro kibinda yenako la wana ezalaki bongo Lili Jo mpona plaisir na bino donc Doudou Kibinda azalaki apozongisa biso beaucoup plus na ba nostalgie pour se retrouver boyemba na ba couvre-feu na ba confinement oyo mpona kosepelisa nde balobaka musique esala kitoko na lito esala bien ndeko Doudou Kibinda tokomi vraiment ko atterrir soko ozala na momoko ya koloba na bandeko yo bazolanda soki ozala na mo ya koloba par rapport ya nomination ya premier ministre yo en tant qu'artiste ozozela nini ozana bosenga ya nini na tikeli yo caméra na nga se exprimer premier ministre tu dis premier ministre tu n'es pas au courant. Tu es premier ministre ouais tu connais Moni Jean-Michel Sama Lukonde. Pour le premier ministre de football dans ma série Jean-Michel Samba Lukonde. Sama Jean-Michel Ovikata son excellence Jean-Michel Sama. Il est le premier ministre de Bisso, to sepeli mais batala mon côté na Bisso. Batala côté na Bisso artiste vraiment na ministère à Kitsi muto ba ochamba loyo. OK. Vraiment atala vraiment makamona biso bien quoi. Atala yo zo mona ba ti la bino nani un artiste musicien pour vous à l'aise. Bon. On est dans la kati na biso. Ya na kati na biso kondi manate jalousie qui monte on dit que Batamayeli baza trop. On peut proposer à ta 3 noms. Il y a Moko Kaka. OK, nani. La ministère à Kitsi. Ce qui est dans la musicien. Jean Goubal. OK. Jean Goubal. Jean Goubal. Il y a vraiment un souci na bino pour dans la domaine. Esprit en Zarandango et au Salagé. À Sangissa et plutôt Kendi de l'avant quoi.
Pour ça, tu vas te montrer au monde dans la tente. Mais Jean Goubal, et qui n'est pas bien quoi. Bata la secteur na biso et puis on y mboka. Il y a un moment ma kabe belé ou je senga. Premier ministre na biso, bacha mama yele. Surtout dans secteur na biso. Tout lié bien. Ba droit na biso to zorango. OK. Et ça la guerre sociale il y a bateau. Pour vivre na ba droit na mais makambo to ça là quoi. OK. Ouais, biso sala ki bindanko donc et autant na kitambo to sali yango ti na ba dumuso ba borango mais rien quoi. Mais d'ailleurs que ndé to zolela batala vraiment donc secteur na secteur donc ba ko tcha ba tout na loi neti ba tcha kaka. Mais ba tcha bato oyo ba yi marketé to ba tcheye musala wana ekende liboso ba artiste tout se retrouver et on a bien miné quoi. Donc pour la bande konyo tout balandi biso ba fana bande konyo surtout artiste na petit artiste tout ya Congo mbote na ba baza libanda na ba auto za bango na Kinshasa ba mbote ya trop et puis que makambo e koleka nango nzamba linga Congo nzamba za na biso malgré tout ba couvre-feu mais tolika ga mpiko ko bondela mingi ko travailler peu trop pour tant makambo e koleka il faut to pesa isusu makambo bien pour musique na biso kende liboso bande ko tout balandi biso pona ba fan na yo ba fanatique Doudou Kibinda na bino aeli mobika na yimba kanze momoko on a bien félicité mon sala musique na banda la bomwana papa na maman na mokili balakisanga cop musute on dit ba teyo ba conseiller ba orienter yo mais musique eza la kati nanga o boyebi makambo na salaka na olemba te tozolemba te na bandeko nyonso tozobunda pour tout ça la bien biloko bien na bi vous belé so na bando tanga bato ba so na tanga bango te et au sala était oui mais chaque kitoko boye na maman ya mbinga vraiment donc bien boye na ba technicien na biso to sala bango et puis to sala biso ba plateau mosusu ya maman moi mais ce plateau mama lili banini tout ça moi bien de quand na chance lulu na ndo so modo comme konzo dawa et puis mais na on peut ça va tout mbote rapidement to chuter na biso après mbote na Jimmy Mukendi notable na biso ya Kitambo Jimmy Mukendi mbote mingi ba ingénieur Cissé ba champion Fulama na Paris ba Gino Kabinto ba papi mafuta Kitambo na pese mbote ya trop bana tu ya Kitambo bana tu ya Congo bazali banda ngala spofera donc moni na kola na wapi kibinda koye mais loko na oye sabino générique zoya Guilherme Zindo ozongela so eloko wana ndeko na biso apembeni asepelisa biso na kibinda koyo wana omoni kane na te nakolala wapi kibinda koye donc na bapalais na minute encore couvre fenêtre na France na wekezo banda 18h bakangi déjà ce qu'on dit kibinda tokangi boy après to yaki tala baya to fongoli maboko sosanzila to luka skonze na minute oyo na poto na États-Unis na partout to luka nzela korono to le karondeni sosanzile to luki nzela siko luka leti Guilherme Zindo chef d'état-major na mikolo yo to asiko na ningini elali elali kindumba pema ambiance na bar kolela na morgue okufi obeli opemi okufi olongwe na ba générique omonika ndenga yaki na tokolongola bato balongwa to balongwa te balongwa sikotaka kena biso takolongola bato balongwe esali topema mamo ayeli biso tengama totengama ndeni totengama kini que vu la mission ça nous kalongo avant de faire 5 ans ou 7 ans banda taiboué tika bato te faut tenga maman OK après ce qu'on yo a dit ce qu'on et là il tout pour ça tito lam donc exam matata mutala besoin na biso numéro
numéro 00243 oui. 85 38 30 196. 00243 85 38 30 196. Bakobenga biso. To solo là. Ce qui moi conseil ezali et ça la bien quoi. Donc minga olobeate to sali to travailler na minute donné to sisi micha to ke studio pour to là là moni le roi couvre be bandango 21h biso 20h to kota ti 5h du matin to zonzo bandako tout à l'année mokilango zo kende quoi. Donc to sali émission na bi ke émission yo bat balandango mingi so côté moko moi libako betami na maloba bolimbiso bobika munoko ya rama wa bibele mote mingi na tedi fili Teddy Phil manager donc Blaise Mavouza on est ensemble voilà na pesio merci na ndenge ondima qui peut répondre à l'invitation na biso onda kunayo n'hésite pas en tout cas ozonga na yo lisusu merci na bandeko balandi tote koyamba Doudou Kibinda, mwana ya kitambo, donc vous se retrouvez, boyoki basona, Kibinda ko iba mamnyo soana yende yeyo. Ezala ki yeto solina ye. Soki yo posa na posa ya koleka, mwana bandal, mwana ngirengir, n'hésite pas. Plateau yo ezela karabino, yaha koyembo exhiber talent na yo, to yo kayo oyemba na yo nenge Doudou Kibinda. Auti kosala ngo tout à l'heure. Pona lelo to suki awa Tokutani na mikolo mizali koya botika malamu.